Nalingi nanga mot de passe mpo na banda konavigue. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Malamu na émission na bino. Bonjour, monsieur Chaka. Bonjour, Kibongba. Ah, na pongi na uti koyaka kala mingi na ndako te, nauti nayaki invité ya papa chéri na concert na village Temba. En tout cas, asali carton plein, c'était bien. En tout cas, bon, vraiment que tobanda nano koremercier na bato oyo so bazoconsidere yo. Moni JB Mpiana, Werrason, Karmapa, Fally, baleki nanga balobi na Mundibu, baleki nanga so nani, Ibrator, ba mwa ebele considération, bahéritier Watanabe, banoki considération basaka bapesaka. En tout cas, epeyanga esengo. Mais ntango asisi concert avie sege abiso transport abiso tokutana, pourquoi ezosala bien. Mais eloko moko ekibomba, soki lelo émission ya lelo vraiment oyo bakolanda yango, la bazala édifié ndenge Crispin Kugata alobaka ke non, bandimaka moto anga aza vivant, ndenge mpeza kondombasi sa nani moto na biso Michonoka BBC Noka. Merci va BBC Noka, namonaki bolingo ezongi vraiment. Mama na biso Mira Kemi na Beauvais, mais Mira Kemi na Beauvais, bon anniversaire, Nzambe abatela makasi. Le problème, c'est quoi? Tokende droit au but. Qu'est-ce qui dérange entre Chaka Congo na Masumu Dende, président AMTPC na président ya artiste à danger? Eki biso tozali ba génération ya kala, biso ba génération ya kala, d'abord eyaka respect. Pa Masumu aza camarade na nga te, pa Masumu aza mokolo na ngai, il faut de respect. Un, ye aza mokongo, ngai na mokongo, to ekolo moko na papa Masumu. Mais bana bana Artiste en danger, on dirait un problème. Problème ezalaka nini? Tant Artiste en danger, basati Artiste en danger na ANPTC ekokani te, yaki kokokana te. Artiste en danger, ntango mosusu bayebaka te, engage tous les artistes congolais na ntango ya malheur. Neti ngai azalaka mwana mosala boyi, neti so Masumu alobi sala Kongo kende na nini na kotala Masamba oyo aza nini, aza mourant na nini na Kingalema na kei. Mais likanisi yango edérangeaka bango mingi, parce que une association oyo ya biso ya Congo, moi j'appelle ça des associations opportunistes. Opportuniste, c'est quoi? Le vrai combat nayebi, ntango tokoma mame waso, ça va choquer les gens. Chance likambo esalamaki devant les enfants na koko ya mame waso hier à la RTNC. Tokei kopesa programme, même toyaki na kati ya conducteur nde namoni biso obi te nini boye retard nini nde. Bon, même mami lela asali annonce, mama Générose aleka, ngai epesaka annonce kaka. Yebi ke émission esili, bayambi Générose te. Yebi ke mobulu moko obima na RTNC wana na gangi makosanga bingabi nde biso baja RTNC lelo oyo basali na bana ewaso oyo bakosala bino. Mais non, omoni, on va vraiment faire beaucoup la ntango tokoma mame waso bien neti DG ya sika oyo papa Ernest Kabila, il faut tokomela ye, tomona ye nanu, tosola nanu nga papa, parce que nakoapprendre yo dans le temps kaka mpe badedona nguma tunaka bango, ils avaient eu un problème sérieux avec la présidence de la République. Afundaka bango kuna. Émission Karibu Variété ezali émission commerciale te, ça je vais écrire au DG de la RTNC. Eza émission ya culture, ya kosala promotion ya culture. La RTNC azwaka mbongo na nini, na nini babengo nini, na budget ya nini ya l'État. RTNC na kati ya nini ya RTNC, il faut qu'on fait la promotion ya culture. Biso boto bima grâce ya RTNC, grâce à la Voix du Zaïre. Mais lelo Koleka na Caribe Variété ekomi calvaire pour les artistes. Voilà peu rôle mpe asa danger oyo ayebi kodénoncer. Je vais faire un courrier ekobanda na chef de l'État ti na tinga papa ya nani DG kope chef de l'État au premier ministre na ministre ya information. Eza kitoko te. Émission wana ekomi vraiment ko non, impossible. Au moins dans les chaînes nani, même chaîne kutu oyo ya privé kutu bakolekisa gratuit, mais na Caribe Variété, ça devient un calvaire pour les artistes. Tozonga na likambo loko toyenga papa Masumu. Papa Masumu, ngai nayebi ye lelo te. Mingi ayebaka te, Masumu azalaka comédien te. Masumu azalaka musicien ovoza, Orchestre de la Voix du Zaïre. Voilà, goye lofombo na base Olivier Tobano, très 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 bien soutenu. Mais bana bana sans danger, ça pose un peu problème. Tant Angela, Angela, laisse ça. Alors, on a quoi il faut comprendre. Alors, nayebisi bato na émission oyo, eza émission kanda te, eza émission bato bacomprendre, je crois. Et puis bamasumu fana na émission oyo, soki y a un problème, nga azali leki malgré association moko te komata association moninga. C'est permis de la constitution mboka na biso. Toloba te ke ndenge balobaka bango basengaka mbongo. Asa danger asengaka mbongo te. Asa danger, il saisit lelo, surtout par Masumu. Ye aza administrateur ya Sokoda, ayebi que les assujettis ne payent pas la Sokoda. Voilà vrai combat oyo papa Masumu akobimisa bacomédien, tokende kotambola na balabala, todénonce makambo ndenge wana. Ce n'est pas dans les obsèques na batanga te ke tokomaka, on dirait ke ya babe yango nini, eza trésor moza na kati ya matanga. Tokende ya mama Waso. Je crois les gens bamoni Leketu asali émission moko, asali émission où Généreuse a dénoncé mama Alinga. Oui, moi je condamne Généreuse. Pourquoi na condamné ye? Ndenge tozobima awa, oyo moni bakoko awa lelo obimi na dimanche ya moninga yango. Souvent nalobaka likambo yango, tozala na mwa caisse pa mosengo, tozala na caisse mwa solidarité. Ezalaka te. Baninga batamboli moi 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 moi, batiki bandako na bango, bazwi mwa eloko. Mais non, ta mosusu ndenge mama Généreuse alobaki, ta mosusu tonalité mama alinga, ta mosusu alobaki na ndenge nini. En tout cas, parce que jour oyo bakei totika mbongo wana, biso tozalaki, babengaki ngai, tokendaki na pa ministre ya budget wana. Mpe mokolo mpe mama Poni akufaki, un samedi wana, nayebisi bango nikiti lelo mama alinga lokola bakende tika, batika mbongo, bakende futa bango na caisse. Bato wana basali mbala moko ndenge nayokaki. Mais na maka na surprise, nayoki Généreuse alobi ke non, elle a dénoncé que mama alinga asalaki ba pourcentage. Eloko susu naloba na baninga biso baartiste oyo bazosala kozwa mpasi ya baninga, bozalaka regroupe na une association, parce que bosala yango neti na individuellement, non. Neti nga asa danger, donc tozalaki na mbaloso bolobi na conseil ya jibe abisaka yo, tokosala makambo wana bato wana te, parce que ngai eyebani ke ngai nasungaka baninga na ntanga mpasi, ngai nazalaka nango. Alors mpona kaba Masumu, eza kitoko te ke kode, non. Biso toza na mame Waso akufi. Ntango moto akufaka, bakendaka wapi liboso? Bakendaka morgue. Est ce que po bakende morgue, faut tobenga bango? Tokomi nani, comment dirais-je, Niket lelo na mbalo nani Malo Sanzula babenga baza paki mbuta, po il fallait tolongwa corps ya mama Ewaso, elongwa na campus, eya na taxi, eka na morgue. Non, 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 mama Ewaso, malgré na Congo yo moyo mama basalaki na ndaye, on ne peut pas kokitisa ti na niveau wana. J'ai appelé le DG de la RTNC, abi papa Chaka Kongo, nakokende matanga ya Yeruya, passe au bureau, apesa yo biso tanga na mbongo, passe au bureau, te donne 500 dollars, 500 dollars. Tokei na, na wana nazalaki esika moko naluka mbongo mpona nakozwa corbillard. Namonaka Losanzo abengi ngai na nekete ngai no tokutana na RTNC parce que déjà RTNC atiki ordre moko apenga mbongo parce que vous parlez beaucoup. Tokende, tokomi nekete lelo lokola azalaki bras cassé, aboya ko tokoti na Losanzo. Tokoti kuna, ntango tokomi kaka na couloir, tomoni papa Sonso na mama na papa Kwedi bapesi rapport. Topesi rapport, mama moko Kwedi alobi non, batanga mame waso, c'est la RTNC et la NPTC. C'est là guerre ebandaki na bango na Losanzo. S'il y a des conflits entre, en tout cas non, même mama Losanzo là tobaki kala bakwedi nga papa Kwedi koma bino NPTC moto abeli omonani te. Siko biso ote kozwa mbongo oyo RTNC apesi mpona tokende kozwa corps ya mama Ewaso, pourquoi te bapesi yango epai na bino? Je crois bata poto bamayele mingi kiski sombe, hein, Patrick Otinga, vraiment ke bata bocomprendre oyo balobaka. Domike mwa mosanga na Londres, bosala bo, bo un peu nini bo, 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 analyse. Nga asala RTNC te, nyonso tous les comédiens baza baagent ya RTNC, mais bapesi mbongo te na baagent ya RTNC mpo na mame waso. Bapesi ngai, ngambo nasalaki mokanda, baremettre ngai témoin mama Losanzola. Tozwaki 500 $ mpona bote lobi lobaki batelevizio bazwaki combien. Non, ta tozwi mbongo wana, tolouer taxi 50 $, tozwi corbillard 100 $, tozongi na nini na non, na ntango tozwi campus, toye na Cinquantenaire, tofuti 25 $ par jour, tofuti 10 jours. Bato basala bacalcul, mwa mbongo etikali, tope mama Généreuse alouer bakiti na ndako. Je crois totikali soko ba 60 000 francs congolais comme ça. Nde topesaki 20 000 liketi lelo nga 20 000 na malo sanzola mpo ndoko esala mwa démarche, mwa mikanda oyo tokotinda. Na grande surprise, ntango tozalaki na campus, nayebi na malo sanzola ngai tobenga baninga nyonso tout ntango tokita na Cinquantenaire, tous les associations, ezala bamusicien, ezala banas, tout tozala. Mame Waso aza appartenir na tous les associations, bayemba ye yo moyembi babina mama Waso bina bwenge. Ngabi non, tozonga bo totala na internet, déjà baflashe. Dans tout ça, nga nalobaka vérité, ezalaki ntongo nga na tout ça, je condamne mama Linga. Mama Linga ntango mosusu apesaki information malamu te papa Masumu, parce que lokola déjà balaki déjà na problème na mama Généreuse, mwana mama Ewaso, mpona mama mbongo. Ntango mosusu, ntango akanisi ki ntango tokende na campus, parce que mbongo mpe eyebanaki nango te. Ntango mosusu na nini asi te, ntango mosusu tozwaki mbongo mba moko, je crois pa Masumu, ntango mosusu na Julien oyo alobaka mpe mingi. Alors problème, c'est quoi? Bango balobi, nalali quelque badéclaration bango babien, bato mibale wana bazala te, banosengasenga bambongo pa Masumu, ngai na Losanzola. Natuni baa Masumu ekisana émission, apesa compte bancaire ya ANPTC. Ndeko na ngai, toza na bana, toza na bakoko, c'est pas tout le temps te. Yo ozalaki makambo matanga ya Sunda Base, ndenge bato bakumisi nga Amanda ya la Duchesse, mama Fifi, Chibamba namu Chibamba, ndenge bato même nani mwana mobali oyo Titi, Titi na Al Capone, le grand cadre oyo bana poto basalaki concert, batina mpe quelque chose pa mwasi ya Sunda Base. Napesi mpe oyo babengaka César Loboko, le grand Mosenge. Lo bato ya poto ta mamoni matanga ya Sunda Base, matanga batali me mami ilela bi papa Saka Congo batika yo. Mais mbala moko badéclaration moko, c'est là oyo erévolte biso, erévolte na bana. Bana bi tiens, bazokende kinga kati, bazotika mama na biso, badécorer baartiste, badécorer mama na biso te. Comment moto abundelaka biso tiaka Congo? Soki okenda ndenge mama Ewaso, okuta na congélateur nasombelaka ye ntango papa Boshab asalaka, nasalaka, apesaka biso combien? Je crois 30 000 $ oyo nasalaki événement moko gloire nini, nasalaki réception ya bavieille gloire na bavieille orphelin, nde tosombelaki bacongélateur. Même Pierre, même kala mokende, tosombelaki congélateur. Eki oyo bagangaka, bagangaka koganga oyo bamonde ezobimisa. Ntango ezwaka mbongo, ezalaka nga moko nakolia yango mpe nabombi yango. Mais ndenge mopango okonzi baka, Dieu voit tout. Bana balobi, mais, oh, mais comment bato oyo bazolelaka batelevizio bakomaka awa te? Ka mokolo mama akufi nde baya nde erevolte bana, erevolte bana nde basali mokanda procuration spéciale, bapesi ngai na Losanzola tozwa tokamba obsèque ya mama na bango. Alors après ça nde guerre yango econtinue na baémission na banini babebele ebele. Mais ekibumba papa Pierre Mputu na Hanovre semble Piso de Lausanne, eza matière réflexion. Karine Maswangi mwana na ngai na Canada, Karine Maswangi mwana na Canada, eza matière. Faut tolongwa na niveau wana. Jour nini tokosala commission ya kosauve artiste? Kaka commission ya kolela bibembe, bibembe mpe oyo mpe ya kombo yo ozalaki mambo ya Pichu Mayindu, ozalaki mondangandanga, ozomprendre nani? Ntango mosusu oyebaka te, Kidia Mfuka akufaki kwa 10 300 francs congolais mpo basovaki Kidia Mfuka te. Dudu Ngafura, toloba soki Dudu Ngafura akufa, eza mpe na berere ebele esalama, eza malamu te. Yango nalingi balobaka totia de l'eau, hein? Si notre vin oyo tozomela, mpe tomelaka bavin mingi, yango ntango mosusu ekomisa biso bilobela. Surtout Julien parle beaucoup, hein? Julien, Julien, oui, na kati ya nini, na émission wana, ozomprendre. Julien, biso bana misala na yo te. Julien, na matière ya social baartiste, Julien, komona ezali te. Soki totuni meme likambo oyo bino bomaka mutuelle de santé ya likasi ya sans danger, même le chef de l'État nayebi te. Ngai na tuka nakiwa so bango te, parce que babengo ba distraction, parce que nayebisaki bango comment une mutuelle de santé fonctionne. Une mutuelle de santé fonctionne avec la cotisation des membres. Il faut bozala nini na nini na ba nini, bacontrat avec les hôpitaux. Il faut chaque mois payer. Ekibumba, à part baartisan mbinza, bana kese, sala bango émission, kende paki ya mwangana mateta, tuna ye cotisation kese ya imiko eza combien. Okeba bapraticien, kese ya bapraticien eza combien. Okeba bacomédien, ezala ANPT, ezala mama Losanzola, tuna bango bopesa biso nini, compte bancaire na bino eza na combien. Loba ya kosaka na bato neti kokitisaka bato, kofingaka, non, on en est marre. Soki bato bakanisaki ke Kabila akendaki te, Kabila est déjà parti. Soki trafic d'influence eza so ntina moko te, parce que ntango mosusu nde baganga wana bazalaki na bagarde fou na bango. Mais maintenant il y a la justice na bato oyo balokomaka bikomela na nini na bainternet, kofinga, kosolaka bato neti ekoma neti ironie, vraiment ezalaka mpasi mingi. Yango émission ya lelo, je crois il faut partager na bacomédien mingi nyonso tout. Bodo, Bodo, tozala nde malamu. Nakomeli ye, ye kuta alobi asala réconciliation entre biso na ANPTC. Nga j'avais dit non, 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 non. Réconciliation nini? Tala eki. Sikoyo balobi mama Ewaso atikaki, est ce que ezali déclaration bana kaka bakomi po nde bamonaka assistance na yo pa ya mama, to eza maloba ya mama ye moko nde? Eki eki. Papa Masumu akoma kuna te. Eki, naboyi tobendaka bapolémique. Il faut faire attention na bato kola biso. Nga nazali moto ya na association, eza na baarchive na baimage, la mama parler, mais naboyi kobalancer baimage wana, ozomprendre, mpona lokumu ya bandeko so artiste. Ezanga lokumu te. Tokenda soki matanga ezali ndenge problème okende alobaka qu'est-ce qui sombe. Voilà, aimons-nous vivant. Makambo ya mama Ewaso lelo, ntango mosusu oyebi, nalakisa yo chemise oyo. Chemise olingi yango mingi, alingi yango pourquoi? Esombama na un grand comédien azalaka na Poto. Ntango awute, babengisi Kongo, vie prendre ta chemise yango, achange français. Vie Mangobo, vie Mangobo ayela ngai chemise, pantalon, sapato, baparfum. Bayebi pourquoi. Kokoda Nzombo kone Jean Molai, bayebi bamama, bamama, bamama Bonheur, bayebi comment je me bats pour les artistes. Mais oyo ekoma ironie, kosakanaka na bato na matanga. Tokozonga moke mamba Pepe Kale, tozonga mamba Pepe Kale. Quand j'ai vu babêtise neti nayoki tata sous internet moko leka Pepe Kale, ozo bango na kabola famille na bango na mama Pauline. Mais non, mama Elene kosala émission, nga na kabola bino na mama Pauline te. Mama Pauline nde alingaki nga mingi, nga balingaki mingi. Soki likambo ezali, oui, ntango mosusu boyebaki yango, numéro ya telefone nanga fo ozalaka nango. 20 ans anniversaire Pepe Kale aza en danger, bobongisi nini? Omonaki baba Al Pacino, famille ekendaki te, mais biso baartiste tokendaki kotika frère esika Al Pacino akenda. En bref, nayebisaka ta NPTC, botika motema oyo boza nango ya koyimaka yimaka, ya koyinanaka. Chez les comédiens, il n'y a que la poison, kaka poison na bacomédien. Oyebi likambo ya Vie de Loin, likambo ya moto na biso Ping Pong. Pourquoi bolingo ezali te? Sai Sai avait proposé aleka président NPTC, ayala mwa eloko ya sika. Tokende, tozonga to bavérité. Siège ya NPTC ezalaka wapi? Nzoka Sai Sai ezalaki baidée kitoko. Donc to évoluons, to évolue ndenge alobaka nani, ntango bafrançais, Barbie la grande Pamela Mosasa. Évoluons, totikaka na makambo age pierre taillé. Lelo tokomi na bafacebook. Baartiste normal fo baza baami na ngai, surtout mpo balandaka information. Rôle na ngai kopesa mbele. Lelo bozomona bafoto mona otia na Facebook, ezo korevolte bato. Papa Mwango Brasos, indépendant, tcha mourra à la maison. Mais sikoyo ntango akufaka, oh, bino bolingaka bibembe. Combien de ans oyo tolance SOS wana? Papa Lufa Mawidi, eka nani, eka Obama, hein, eka Obama sala tout, obenga équipe tomata epai papa Lufa, otala moto oyo asala fierté ya Congo, comment azomwazika ta ndako. Papa Masumu, il y a un comédien nayebi aza makala, combien nani oyo aza kojouer pa Esobe, komi koyela ngai Bodi. Ah, voilà, Bodi ya kati. Mais sikoyo association ezali wapi? Bodi ya kati, association ezali wapi? Aza soki kati na makala. Bodi ya kati azali kuna. Mama Impala, bapremier comédienne, bosali nini mpona bango? Papa Musa, papa Musa, bosali nini? Bozelaka kufa ntango toke batanga bango te, bango te. Ah, cette fois-ci tala nana bana mo matata, malgré matata ana matata, bango kutu tala nayebisa ko kosaka na bana te. Bango so kosaka na tata na bango, bakomatela na mokongo. Non, bazomona ke ntango bamonaka non, parce que bana bamoni comment je souffre. Neti Margot wana, papa moko azalaka na papa nini, ngai bijou ye étoile nde ya basi balingaka nga mingi, basi bazali mingi yo. Auta Matadi, akufa na nini, na nini, hôpital ya mama Yemo. So tolambi de fufu na ndako, fufu moke fe hôpital. Nakunda papa na ngai moko kana komo bosalanga guitariste moko comme nini, pour la première fois oyo abeta nzembo ya Aminata na Samangwana, comme pour la première fois artiste auta na morgue na cimetière. Ntango na biso ki famille comprendre de la morgue à la cimetière par manque de moyens. Comme on est koyela ngai ye alakisa lokola kanza ya guitare. Non, tosite kaka na babiloko wana. Maintenant batrafic d'influence, tozo remercier mokonzi ya sika, Joseph, papa papa Joseph, papa Félix Tshisekedi, alongola trafic d'influence. Bayelaka biso ezanga ntina. Même oyo babeti bozo bafe bakumisa yo sunda base, yo ozalaki ti ozalaki. Message nini okoki kopesa sikoyo na baye nyonso to bazoconseiller polémique wana? En tout cas, to clore yango. Mama Alinga ali mwasi na ngai, ali chéri, alingaka mingi. Mais nakoyebisa mama Alinga, bima na makambo oyo, tikela ngai kolo mafinga, tikela ngai moyibi nayibaka, nayebi nde bayibaka, parce qu'il faut sema bango yoka moyibi kaka. Mais awa omoni déjà balaka moke, bozwa ye ye baloka ozwa grand yaya ye wana. Soki totika mikanda, tokosala badémarche. Sikoyo tata boye na poko azongi na ndako. Abi azoteka démarche, azotika mikanda ya Mame Waso. Bana balie, afuti transport, afuti communication. Non. Nakoyebisa ba bandeko na biso mpona babase, botika kokomaka bikomela. Oyo moto aza vraie information, bakende na Befale 61, bango moko bana baloba, bango nde bakolo mama, bakolo koko. Nakozwa lancer message na bandeko biso ANPTC. En tout cas, eza information nga nayoki ya balabala te, balingi bango te parce que bayebi ke famille nalobi e bayebi papa nabi banda mama e mama elle parlait trop, yo yebi yango, elle connaît. Ozopana totika nanu eloko matanga Mame Waso ezala ndenge topesa ba SOS oyo eza matière ya réflexion, hein? Mama na biso Bondolo Zeidio ezala matière ya réflexion. C'est pas tous les moments te, hein, papa Ado Panzo, Ado Panzo, Ado Panzo, c'est pas tous les moments que so matanga kaka bayebi. Si on sent l'odeur de l'argent nde bato bakomi kowela, parce que ça tokamwaki osa akufika na kala mingi te, batondi na lopango, mais mosusu esalamaka te. Pourquoi? Parce que bayebi ke on sent ezali nde bakendaka kozwa bambongo, kosenga bambongo nini, bakodénoncer. Mais moi, je vous dénonce ce que vous faites, ce n'est pas bien, eza kitoko te. Moninga abeli boye te, moninga akufi boye, eza kitoko te. Nzela Mame Wasa akei biso ye kuta ke na nabosa koyebisa yo pa masumu na émission wana. Pourquoi azoba makambo oyo ye ayebi te? Un président d'une association ayi maladi ya Mame Wasa, akufi te, c'est grave. Yaki malgré tobongisa Marie Misamu fait passer, ayebi koloba kombo ya Marie Misamu te. Ozopana le pourquoi papa na biso Masumu ayebi âge ya mama Ewaso te, alobi 86 ans. Mais non, papa Masumu, mama Ewaso abotamela le 31 octobre 1936, akufi na 82 ans, na octobre nakokisa 83 ans. Il faut kotunaka ali vie na ngai papa ke mwanga nga nga remisanga ke mwanga mateta e moko atunaka par conseil vie wa mokolo wa bato moko basali fete ya kiti na biso. Biloko mosusu esopaka biso na bozwa, bato bacomprendre ke ah, me natali émission ya oyo ndeko biso kiti atiaki atindaki, bato bazoféliciter ngai. Namema secrétaire ya mama Olive epai ya mama Waso, namema mwasi ya Mozit, premier ministre, pa mama Waso. Zompanda namema bakonzi be pa mama Waso. Mama Waso souvenir naka nango ya nini? Soki ekotiki meme naza, soki ekotiki loso miliki akosimba te, oyo azalaka kongo aya amoni akazwi biloko ye moko apekende na bana eyaki na ndako na force. Omoni oyo bamoni bafoto Mame Waso wana na ndako esi amesaki na nga déjà. Mais nakosenga mpe na famille Mame Waso, totia mbongo liboso te. Soki bino boyebani, bokende bimisa mbongo oyo oyo bafinga bato miyibi. Eza na Palais de la Nation, primature, eza na budget, eza nini. Non, il faut tozala mpe reconnaissant na bato oyo basalaka badémarche. Mais ndenge on fait sila, il faut tozala na caisse ya solidarité. Il faut na ndenge azolancer baappel na toutes les associations, tosala effort, tokotisaka ne fût-ce que 1000 francs même à Sans Danger. Soki batiaka mwa 1000 francs kati ya Sans Danger, ta mosusu mosusu tozwa yango na mbala moko. C'est pas tous les moments kaka. Oui, je peux donner SOS mingi bagangaka, surtout bana poto bino na facilité ya kokota internet. Beta Sans Danger États-Unis, beta Sans Danger Japon, Sans Danger Belgique, Sans Danger, ça existe dans tous les pays. Mais awa batia condamnation mabe neti ya association moko ekosengaka dernièrement. Omonaki, oui, omonaki tosaki na papa Lutumba. Lelo papa Tabule akoma na balabala, ça Sans Danger. Papa Lutumba kita eza na présidence, bakomi na balabala. Seki tozopréparer 20 ans bébé kati osalaki nde nakosala yango nani? Tozopréparer 75 ans yaka mwanga na mateta, 57 ans ya carrière musicale na ye. Ansika Mwangana, Nansika Mwangana, Ansika Mwangana, Nicole Mwangana, Veve Mwangana, Erika Mwangana, bose préparer mokolo yango to honorer papa Mwangana. En tout cas, vraiment, on azalaki nango bato oyo bacomprendre mpo lelo ngai nalobi nde mingi. Vraiment, ya point de presse, vraiment na invité tous les artistes, tozala elongo, tolongola ba haine. Soki nde balobaka, nul n'est parfait chez lui. Soki oyebi ke Pardon, eloko na bombaka na kebanga na matete yango kaka. Soki osali mabe, fukama, senga pardon, moninga alimbisa ngai. Eloko epolaka biso ntango moto akufaka ezalaka monoko. Bakobenga Chaka Kongo, bayebi nimero nanga, papa Chaka Kongo, limbisa biso tofingo mingi moyibi. Numéro sans danger, c'est 00243 81 657 958 00 81 657 0958 ou 958 na balemi mpo balobaka mbangu mbangu 00243 9 92 30 43 40. Wana deuxième numéro na ngai, Mary Bakindo na Johannesburg. Mary Bakindo, en tout cas napesi mbote mingi. Nalingi nanga mot de passe mpona bandako navigue. Très heureux, chers internautes, de vous savoir encore trop. Mbote balandi, boyei malamu na émission na bino.